Lelo te ko solo la ba comédien oyo ba sangisi bana ya Janifa esika moko bravo na likanisi bosali bravo na initiative bosali en tout cas toza ya ko sepela boyende zalaka mais bobo sana te Janifa ipatiki bana na poto Franco atiki bana na mikili zaka te bosangisi bana kin opesi ba mama na bango ba likonda bana bala bana Janifa yo bana poto bobosani bosala bongo te bosala bongo te bopesa bango nyoso tu mbongo bazali bana ya Franco Franco atiki bana na poto awa. Atiki bana na poto awa na maboko ya la Brine donc Janifa ya sakufi ya kei faut tourner la page bana Franco bazaka na mikili bandeko ebele bazole la wana baba comédien et belé babima pe na la Brine bazawana basala Franco ko kanai ya ko sakana te bazé belé wana batali sa Franco mabe na komboka Franco banda lo bake je suis Franco na bango kanda wana yango moni basala Franco mabe ebelé bazawana babima na la Brine balia la Brine bazo bomba ponani totanga ba komo na bango somo bande ko na memengo na suki boye ciao ciao.